Bote balandina biso ya Congo Tech Tech bisika nyonso bozwami na pesi bino mbote mbote na papa boss na biso papa mutombo sibu papa ya sololaka bien oya salike ngai na mona na banda kuna bino papa na pesi mbote kimya na nzambe ezala na yo. En tout cas, na pesi mbote na balandina biso nyonso bisika nyonso bozali oyo bozala branché na chaîne na bino Congo Tech Tech oyo lingaka ko solo na bino makambo bien makambo solo na li solo na ngai ya lelo nazali nga moko te nazana invité na ngai oyo na ko pesa ye mbote po bolanda. Bonjour maman. Bonjour maman mi José. Kombo na yo nani maman po balandi bayeba? Maman sona mateta. Lelo na yibike na plateau tozana maman sona mateta. Tosta na emission msusu lelo azana makambo bien oyo ako sepela asepeli po asolola na biso. Na yibite maman lelo li solo nini oyo omemeli biso po to solo la lelo. Li solo ya lelo mi José zali li solo ya toko benga ngolo kola négligence vis-à-vis ya ba jeune fille ya Kinshasa to ba jeune fille ya Congo. Tolo ba ke lisolo ya lelo ezaya e bato oyo ba mona ka bato amoni muntu akotala muntu boya moni ye lokola muntu pamba me muntu wana za muntu munene surtout ba jeune fille nde lelo amemeli bango liboke oyo ba jeune fille meme ya poto meme ya wapi o ba neglige ka bato oyebite. Mais les solos wana nde tokoyoka na mnoko na ye ye moko e balani na biso mama Mushia Thérèse e bokola nda biso bokoyoka mama Nicole na France mwana na ngai okoyoka lisolo oyo na yebi e kosepelisa yo tolanda lisolo mama. Mama mi José tozali kobandika mo ya négligence ya ba jeune fille ndo to ba tout à l'heure là que ba jeune fille bango mona bato ba inutile na vie donc baza bato baza ba incapable ko ya ko sa ile loko moko na vite or na vie ezandingo bana te mutu mutu nyoso nzamba sali neti ba mibali okoko négliger ka mobali te parce que lelo moni ye melobi na ye oyebite et loko pe ya bombi kati na ye bani ko pese ba komo bi pese la po aza inutile akokina yote po yo lingi mobali avant mobali alinga yo nanu mi José fombalanza na jeep aza na voiture aza na boye boye or em sou mobali asali yo abatami yo o babaka moto abatami yo alekio na mael mobali na batami yo yo yebite o ya bombi sima na ye. Lokola atabasi pe ezakana mwasi mususu pe azana mwa eloko penza me uzomona mibali zo neglige umone umone zo landa mususu azata na eloko te meme na mbali pe bazala kabongwe bakola kisaye umone mwana mwasi azaka mwasi kitoko azaba umone azo kipete me nzoka muntu oyo azo neglige wana nde mwasi vraiment mwasi ya solo solo ko neglige batu ezali penza ezamabe ebele ba perdre penza ba chance na bango kaka na cause ya ko neglige batu même na social na ko vanda na batu même na église même na musala mutu mususu akoki kotombola pe sio pe musala malamu me yo zaka ka komi mwana muni ka batu nyoso baza penze lo kote na misu na e nde omoni likambu oyo batu tolingi to beta sete na likambwana mama ndenge okoki ko limbo la bango po batu ebele ba neglige ka batu. Mami José, na négligence wana nazala mwa lisolo moko boye. Lisolo ngo pe beta ma beta manango. Mais tozo biso na émission na solo tozo beta lango lisu sete. Na ko pesa mama beta ka lisolo oyo, félicitations mingi. Biso pe toko beta lisolo oyo po ba ndeko basi ba jeune fille ba meka kolanda biso. Mama omuni atande ngo zolo ba ke lisolo beta ma e beta. Na mariage makam nyoso zolo boy e salama e beta ma ba koko ba te yango ba bateye yango toko tika la ko tika te tozo lo bakaka ti bato bako changer ba comprendre nde biso toye ko tika yango tina ndenga toko tika pe mukili oyo. Merci maman mi José na robeta le solango eza ndenge nini maman mi José eza lokola biso na quartier na biso boye eza na tolo basiko yo jeune fille moko boye balingi pa tonton moko boye balingai na bango bavandaka na bango
tonto wana a se démasqué pas fille wana en disant que aza chômeur aza étudiant. Aza étudiant akenda ka classe atangaka et puis avant d'aller pas tante naye. Aye ko linga fille wana. Mi José ba linga ina bango ba vanda na bango. Kaka lokwa ba jeune fille ba se confirmé na ba ninga ba camarade, ba ninga ba boni mobali wana, ba lobité eh mobali o mobali étudiant abongi na yote. Biso linga mibali oyo neta toto ba siko, mibali bazana ba JP, bazana ba IST, yo kela mbali étudiant pona nini. En tout cas mbaza mbali a vino te fo boya ye. Ah na ko boya ye ndengi mobali bité fo boya ye d'ailleurs kunda zana la taka bien té. Akanga makane lamba moko na penza eh té. En plus avant na pas tante na bango eh fo ko bengana ye ko tindika yake ni musika. Je ne fais pas de la vie, mais je suis mi José, a bengani mobali wana, et puis a bengani été, a joué pena maï, pena sopeli mobali. Mobali a siminzila a ke. Tant que mon nina moussou, voisin a bango ya pembeni, a eko mona tonton, bien mansou e poli na maï, mawe salie, a benge tonton yaka. Azu la course ne ya jeune fille na zaki nango apesie alati tango alati ah mobali apprécié abinde ni mwana mwasi wa superinga me muninga ni mwasi mususu azwinga alati singa ilamba akendako avandi or fille na zu bateke mobali wana azeti jonte mi José mbala na sama batamiye tango batamiye bongo akomo ke ni pas jeune fille apesa ki la course alati et puis alati la course na chaque jour kaka akendaka nango chaque jour akendaka chaque jour soka komi na ndako jeune fille wana jeune fille avant pas grande sœur na pas ya na ya mwasi tant ba vandra na bango soki ba chili jeune femme a pondo ata mo amuke a cause la mobali wana tonton tanga ko ya ba ko lia ba chili mo fufu muke a cause la kaka mobali tanga ko ya ndi ba ko lia nzoka jeune fille wana seke azala kini emoni seli azala ki penza na saint esprit kati na ye ya komona nde omone ayambi bongo yango nde mi José ba vandaka garçon a proposé fille na bi ah na ngina fiancé ona bala yo abi ah yo zeti dia oko bala nga ndenge nini abi te na ko bala opo na sepeli na yo na lingyo na bala yo. Je ne fais pas de bicycle, yaya naye. Abi yaya, mobali wa zoya kawa, alingi abala ngai. Abi a loko la za étudiant, be étudiant bazana avenir. Papier naye ko loba, lobi ko zo musala, ako bala yo ko songa yo. Je ne fais na ndimi mama mi José. Ba ndimi ba vanda ayaka kana la coste wana, ayaka kana la coste wana. Ye pa zo tika te mo pondu, mo ndunda, mo likaye bunu so bazoli bazo kabola ba ko mi bale. E sali ke mobala bi, na ina ko mokana na tinde pa ba boti na yo. Alibi yo za mbongo te mukanda ko komandenge nini abina ina komaka mukanda pe ba botu na zimu kanda chi $100 le mwana mwasa zimu kanda apesi pa yana yana zimu kanda ke pesa pa papa na wangu yana bi papa mobala ngwa za na mbongo te to luka e ba ceremonie bele bele te ba vandi mi José ba vandi preparation li bala e bandi mobali ona a mema mwana mwasa na ndako ya vanda ka tamu kolomota lo baka ka vanda ka pa ba ninga na e tata mwasa ngo avanda ba za chambre mibali al memaye atamo kolomo kote bavandaka ba préparatif evandi mobala monique no mo so za docile ya solo alinga ne ta ona za nango alinga ndenge na zaka na la costo moko ndenga lingelingai a mobali abongami feti bandi mi José apesi ba bloka libala apesi ba bloka libala azui mobala azui $500 apesi yaya oya mwasi albi tamba pa ba koya o baksa mbongo esika boko yambela bato baka mwe abimbogo yozu abi omoni ba camarade nga to vana mona chambre bibiki na zo bala to kangisi moke ndi ba space ngai ndi ta bala mobali a somi bilamba o ya cher mi José o ezo uta poto ezo uta tirke ezo uta wapi ba bilamba penda kalita malamu a eli jeune fille wana bilamba no kolata mko la cérémonie hein ya ngoyi a mimi na salon o eza salon ya mosa camarade na ngai ase a beta gleso na salon na boye psa mwaso na ndenge na zalilite loko bosala Yesu kina futi mbongo yango ezi loko ekamwisa mwasi wana leki na ye mobali asala ka quelque part na société moko boye ya bien et puis aza cadre na société wana mais mobali amisa loko la pauvre moko amise loko mtanzania loko te parce que ba jeune fille alelo balingi mbongo balingi matériel mobali na bata mai leki ya mwasi ake kotambola bitambola ne mobali pe pa zaki na mosala zui mwa pose na ye alibi ana ke na restaurant quelqu'un na lia mo eloko na ngamo go boy ta mobali na koti na restaurant alati nga kenda ka mosala mi José alati propre leki ya mwasi tanga moni mobali avandi azolia lunette na misu veste chemise mi José alata class wana zalaki leki ya mwasi ake kokutana na ye mobali wana na restaurant moko boy na restaurant moko boy mi José ta ba komi na restaurant mobala solia leka mobado bo frère na yakoti tanga koti atali alobi oh tonton no kwa tonton yaka pana biso asa mobala grande sœur na me oh yaka na bala coste kaka mindigini na koyela lelo boye
Abi tonton Mbote, bonjour tonton, abi bonjour. Abi limbisanga tonton, il y a toujours pas dans une avenue pour habiter, ngaité au bossani ngaité. Mais moi na wanda moté mané bakaka té, ezaka ka tonton oyo. Tanga zona ndako na biaya. Na moni mobali moko na restaurant, netika mobali na yo wa yaka. Abi atika mobali ngaza na mbongo té na restaurant ke no sala. Il y a un restaurant. Eh akoli ani na restaurant biso atoli ande fufu na pondo na likabu kuna kilo ya frites kozwa mbongo wapi ya frites bavandi mi José bavandi mokola libale kokakate mokola libala ekoki baye epa ya bafiwana tango baye pa bafiwana mi José na ebisio ba jeep etonda na veni epata veni mobimba moto wa pesa nzore ya wana pe ndenga zalaki wana yeba zalaki hata na mfiancé na yepe akoko mwana zuwa yoke yoko pesa oyo polo alate komi na mariage ya zalaki na muntu te fi ona zalaki na muntu te azaki pe AGC pusana ki azaki na libala te tangu mobali na étudiant proposé ya yapa lobi lokola yo zana na mobali te linga yebo vana be étudiant bazana venir lobi lobi akozwa musala ekosunga yo nde mukola libale koka ki mi José libale koka ki kitoko batu balambi biloko ba voiture ye klaxon ebeti nde ka libala to ebindenge lekelaka ni tango ba ye bongo tango mobali akiti ah leke a mwa salobi ye salaki kaka yo nde na mona ki na restaurant eza kaka yo tonto salibi so epona nini nde mi José avanda ki libale salama ki kitoko ele ka kitoko fi wana azaki emotionné mami su nde zobi mais pas c'est sengo ye mami so ko bine po azaki emotionné vraiment après libale sili mobali na tongo na ngo ndenge za kaka yoko zwa mwa sabine yoko zwa yo toki ne pa ina vanda ki pa ninga esika na vanda ka toki ne pa ninga boli kambute ba koti na motuka ba kesika ba ninga mama mi José ba komi pa ba ninga za ki pa ba ninga te ezaki nde sika mobali na vanda ka ba beti porte lopango kokoko sentinela ya fungo lopango ba funguli kaka bo butu ke koti abina mwasi tala ndako na yo ngo en tout cas quelle surprise vraiment bande ko balandi boyoki toza na bana meme na poto wana wakuta totala kana miso ya molimo totala kabiloko wana bongote tala muninga na conseil ya baninga o perdre obungisi libala ya mutuya libala ya kitoko mobali nyonso mbongo alingaka pe balinga yeka na bomuntu alingaka muntu alinga po dipo tu alingaka pe balinga yeka antake mobali mais biso wana ba mama tokota pe bongo tolingi kaka mobali ye lelo lamba lelo buka kaka lelo botonda lelo nyonso esila kaka lelo eza bongo te na yebike lisolo wana ekosunga bino boyoki bino moko totala kana miso ya molimo to neglija kabatu te eza na ebele ba neglija kabatu meme ba kamarada mobali meme ba kamarada na yo bato a valer o neglija otalikaka boye te nzoka mtu amalamu na yebike tokomi kokita mama na lisolo wana malamu konsei nini oyo okopesa balandi na biso oyo balanda Kongo tekteke bayeba batika makambo akomona muntu yebo nte tozwaka batu nyonso ensemble lokola batu toyebite lisolo oyo okoki kopesa bango mi José na kopesa konsei mingi ezaka mpona ba jeune fite ndongo oto balikamba ngo siko wana eza na biso ba mama pe mi José donc mama mususu anika komona mama donc bango na bango kwa bato a minene wana azomona mutu mususu lo kote donc aza sans valeur inutile pa na ye te to neglige ka bato te mi José yo ko neglige nga ile lo me lobi na nga nzambe nda ebi yo ko neglige nga lelo o ebite na ko beta libaku pe na poko na zupe ndoko ko le koza est-ce que lero na ko pousa pene na ngai to ko neglige nga kaka ndenge wana to zwa ka mutu nyonso oh mami José tolo ba boye to kote na mukana manzambe lobi linga moninga na ndenge yo milingaka mi José songa na lingio mama na kozala contre yo te na ko lingo ndengo zaleli ola ta kitoko te na ko lingo ndengo zaleli ozwa mbongo te mi José na ko lingo oza na mituka balopa na ko lingo mi José ndenge ndia lingeli yo donc ba mama ba jeune fille to neglige ba surtout biso ba tenant to balité to neglige ba tout parce que on ne sait jamais tala moninga ndenge mi José lobi beti c'était moninga perdre loka mutuya ona ko neglige nzoka mobali abata makiye tala okabie loko akitoko eloko ya vina yo okabie onka boipona kozanga koyeba na kozanga nzambe na kati na yo mama botozala na nzambe oyo asalaka miso omotala komona en tout cas lisolo ezala bien nazopesela yango mpenza na libota na ngai eza na poto fami na ngai bana mama na ngai mama ebengoloni na bonne vraiment na Allemagne
En tout cas, mon maman nangai, bande konangai, famille nangai, les soleils à l'élingue na matoui. Bah oui, bah monaka. Lokola Saint-Esprit, et talaka et monaka. Les soleils à la kitoko, mokanya ou mokanya, les soleils à la sengo, na banda konabino, balandina bisonion sur Congo tek teke, bozoa vraiment, montounion son amoutouya, poto zabatu. Jésus-Christ a kofé les bisonion son, même bamindel, même batu mwindu. Nene nyo komona moninga lokola tupamba mibali to yebite ba ebele ba vandi na mabala uzaka ya bangote likolo ya kopona likolo ya kotala bato na songa miso ya kotala mamuntu lokola sokindini bongote to pesa bana biso conseil bazona venir bazala ba esengo koyamba mutu nyonso lolenge yo moni yango to komina suka to pesa bato nyonso bala nimboto ko pesa bala na biso mbote po to komina suka na pesa bande ko nyonso bala na biso mbote mingi na lingi bango mingi et surtout mi José wa dali ko associer na émission na lingi e mingi amen kimya na nzambe na biso ezala na mabote ciao merci beaucoup Congo Tech Tech TV.